Eh, bali bango masasi ezwaka bango te, mbeli ekɔtaka bango te. Bazolakisa biso bakisi bamikangisa na nzoto, bamayaka moko balata na loketo, badwaka bakisi na bango bamikangisa, masasi ezwaka bango te, mbeli ekɔtaka bango te. Président na biso ayebi bango, tobengaka, babengaka fort nyonso tu bakobenga eya. Donc na motu moko akosala bango eloko te. Bakoti daya kutu, tokotisa bino na zamba, bokende mona mitu ya bacrâne ya basoda oyo toboma. Na nde naza, soki nasanzi makila lelo te, lobi fo nasanza makila, soit nasuba ya makila. Nazolala bien te, donc chaque jour nazolala bien te. Na mipanzi na nga oyo, bakolose ya mindoki nde babetaki nga motu mpe ezoswa ngai. Ntango nazoya, nayoki coup ya masasi mibale ebeti likolo. Soka coup ya masasi wana, barebelles bakoteli biso déjà na kati ya bania bwato, bazomela yango kaka na bwato. Bazomela masanga bato. Bazomela masanga ya bato na bwato. Bazoloba: "Bino boyebi biso este, bino boyebi biso, bozosakana na biso. Biso masasi ndenge eza ekɔtaka biso te, mbeli ekɔtaka biso te. Daya kutu bobengaka fort nyonso tu bokobenga, parce que tozalaki na place ya réseau, place babandaki kosala biso baseni wana." Réseau ezali. Place ya réseau ezali. Bayi bobengaka fort nyonso tu bokobenga, même si président na bino ye moko Félix Tshisekedi ayebi biso, aya ti awa place tozalaka, topesana na ye bambote. Bazoloba, batuni chef na bango: "Chef, ese tozokosama moto tozoloba?" Chef na bango alobi te, président na Balobi. bango Fati aya ti awa, topesana na ye bambote. Na bapota oyo nyonso tu, bakolosi ya mindoki baza kobeta ngai awa nyonso tu. Oza mpe na pota? Naza mpe na pota awa na se awa. Babandi betanga bakolosi ya mindoki mpo babotola nga Tourne boye. telefone. Awa Ozwi ye. baza barebelles, bazobunda babitumba ya bateke na bayaka na kwa mutu wana boye. Directement babandi kobeta nga bakolosi ya mindoki na nzoto. Moto akokotela nga mpe na balinia aza te. Taka bato ya mabe bakoteli biso déjà 8 personnes na kati ya balinia, bien armé na Basimbi mindoki ya mindoki. basoda. Basimi mindoki ya basoda. Minduki ya ba Ya basoda. Oyebi basimbi minduki ya banani? Basimi mindoki ya basoda, mais bazalaki na batenue civile, baza barebelles. Bato ya mitema malamu oyo bakotala image oyo, soki baza na mitema ya kosunga, basunga ngai, bamema ngai na baradio, na bahôpital, mpona kosunga ngai, koaider ngai na batraitement na nzoto na ngai. Babandi kopiller balinia, bazwi 3 moto ya boxer ya sika, bazwi babatterie, baplasme, bapanneau na de hors bord, bacharge yango nyonso tu na bwato oyo ezala pembeni ya balinia ya monene wana. Babandi kobimisa babiponge ya bato batindaka oyo ezalaka na bilamba nango, bacharge yango na bwato. Ya na biso asalaki démarche ya komona gouverneur na biso. Ntango akomi na porte kuna, bapolicier babengani ye. Amoni mpe ke motu mpe toza mpe na motu mpe ya likolo ya kolandela biso aza te. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend na ba heure oyo bozolanda biso. Tolobela Congo, émission na bino oyo bomesana kozela biso chaque jour. Quant à moi, je tiens à remercier l'honorable Die Banza Londolo Nguya. Balobi mopepe ya sika. Bajeune nde baza wana bazotravaille. Toza na déplacement na province ya Équateur, kaka place tozali na ville ya Mbandaka précisément. Awa bomona toza na hôtel, na hôtel na nga place naza logé. Namoni bandeko baye, frère oyo aye kotala biso. Bino moko bozala wana, bolanda lisolo oyo ntina suka, bolanda lisolo oyo ntina suka, bokoyeba eloko nini ezoleka. Vraiment ezosala mpasi na mitema koyoka lisolo ya ndeko oyo. Eza mpasi na mitema koyoka, komona baautorité na biso ndenge bazotika peuple asouffrir. Peuple aza délaissé, peuple aza délaissé. Faut toloba ngo, peuple aza délaissé. Jeune garçon oyo aza kaka jeune oyo abundaka. Boyoka lisolo oyo ayeli biso. Oza moto ya sika, kobosana te kos'abonner, kopartager, panza information oyo ekóma ti epa baautorité, ekomela bakonzi. Bayoka pasi nini, bamona pasi nini oyo peuple azomona na nzela. Ndeko, mbote na yo. Mbote, journaliste Séraphin. J'espère que oza bien. Oui, naza bien na ngolu ya Nzambe. Tomoni yo awa boye kotala nga, kobanga te, ezala à l'aise. Moto moko akosala likambo oyo aza te, j'espère. Yebisa biso eloko nini esali ke oyo akotala ngai. Naye kotala yo awa mpo nayokaki ke journaliste Séraphin oyaki deja na kati ya ekolo na biso ya Mbandaka, na explique yo makambo elekelaki biso na nzela ya voyage. Na nzela ya voyage. Outaki mboka nini? Toutaki Kinshasa. Ok. Tobandaki koya, tolongwaki dimanche ba 22h. Lundi na ba 10h tokomi na Kwamutu, likolo ya Kwamutu mwa moke na esanga wana boye. Moni. Mesdames et messieurs, soki bozoyoka ba bruit, eza hôtel na ngai, eza vraiment na fleuve Congo. Naza juste au bord du fleuve. Nde wana mwa ba baleinière ezolekaleka. So bozoyoka mwa bruit, eza baleinière ezoleka nango. Continue ndeko. Lundi na ba 10h tokomi na likolo ya Kwamutu. Bolongwaki wapi? Tolongwaki na Maluku. Na Maluku. Ba 22h ya dimanche. Ok. Lundi na ba 10h tokomi na Kwamutu. Likolo ya Kwamutu na mwa esanga moko moke wana boye. Na ba 10h. Nautaki kosukola, nazoya. Ntango nazoya, nayoki kuya masasi mibale ebeti likolo. Soka kuya masasi wana, ba rebelle bakoteli biso deja na kati ya bania. Ngai mpe nazoya, nasimbi telefone na liboko, ke nakita na se ya bania place na bandaki kovanda. Nayoka kaka criminel mosusu pesa telefone simbi wana na liboko. Ngai nalobi, ah, nakopesa telefone na ngai na ndenge nini? Opesa telefone wana olingi ofilme biso. Ngai nalobi, ah, na filme bino na ndenge nini? Toyebani na bino te, na ofilme bino na ndenge nini? Kaka tozoloba na bango boye, directement babandi kobeta nga bakolosi ya mindoki na nzoto. Moto akokotela nga mpe na balinia aza te, taka bato ya mabe bakoteli biso deja 8 personnes na kati ya balinia bien armé na basimbi mindoki ya mindoki. basoda. Ok, nzela na il faut tokende nango malembe malembe. Bolongo ye Maluku, bokomi Kwamutu. Wana nde ba 10h. Ba 10h. Bokomi na Kwamutu, yo bandaki kosukola. Na kati ya baleinière. Bozotambola. Tozotambola. Oyoki masasi ebeti. Na ebale. Obimi, okomoni bato bayebisi yo opesa telefone, ozolinga ofilme bango. Baza na kati ya baleinière. Baza na kati ya baleinière. Basimbi minduki. Basimbi minduki ya basoda. Minduki ya ba? Ya basoda. Oyebi basimbi minduki ya banani? Basimbi minduki ya basoda, mais bazalaki na ba tenue civile, baza ba rebelle. Babi baza ba rebelle. Ya mboka nini? Baza ba rebelle, bazobunda ba bitumba ya bateke na bayaka na Kwamutu wana boye. Ah, ok. Bitumba ya Kwamutu nde ba rebelle wana oyo ozobenga nde bayaki na baleinière. Ok, continue. Tango basenga telefone tango na boy, bandi kobeta nga bakolosi ya mindoki na nzoto. Bozomona bapota oyo nyonso tu bakolosi ya mindoki baza kobeta ngai. Awa nyonso tu. Oza pe na pota? Naza pe na pota awa na se awa. Bandi kobeta nga bakolosi ya mindoki mpo babotola nga telefone. Ok. Awa. Ozwi azomonana, pota emonani? Ok, bino bongo bomoni. Awa na mutu bazobeta ngai pe awa. Babotoli nga pe telefone, bazwi bapasoli nga elamba ya likolo nalataki, balobi yo loka oleki teti, tozoboma yo comme exemplaire moto ya liboso bongo bango bamona. Bapasoli nga elamba ya likolo nalataki, bakangi nga yango loka kraka na maboko, bazwi bakitisi nga batie nga na bwatu. Moto nyonso na balinière akomi kobanga. Donc bato tout bazwi paniki, ba gérant, ba armateur, ba commandant, ba équipage bakimi, babombani na kati ba voyageurs bazobanga bango nyonso tout. Moto akokota pe akosala intervention na minute wana aza te. Yo moko kaka nde batie nao na bwatu? Nga moko nanu bakangi nga, batie nga na bwatu, babotoli nga telefone. Babandi koluka charge ya balinière, babandi kotuna armateur nani, gérant nani, wapi Dauda. Moto pe akorépondre bango aza te. Ti Equipage moko aye kobima comme armateur. Aza ne armateur te. Aza na ye armateur te, aye kobima comme armateur. Bazwi ye, bakangi ye kraka ya basinga, bandi kobete bakolosi ya mindoki na tolo. Wana makila ezobima nga kaka na mutu. Nazosanza kaka makila, nazolela. Ozosanza makila? Nazosanza makila, nazolela. Donc panze nyonso tu pasi. Babotoli, babandi mpe kobotola sikoyo basaki. Babotoli mpe grande sœur moko azalaka na kati wana, saki na ye ya HP ezalaki na mbongo na ye na batelefone na kati. Abandi kolela ntango ayokaki langi na bango nde bazosolola, binga mpe naza kaka ndeko na bino ya moteke, bozosala nga boye mpo na nini? Batuni ye, este oyebi koloba langi? Alobi nayebi koloba. Babandi kosolola na sere wana na monoko na bango ya bateke, bamoni ke azosolola aza ndeko na bango. Bazongiseli ye saki na ye. Na nsima kozongisela ye saki na ye wana boye, babandi kopie balien, babimisi 3 moto ya boxer ya sika, bacharge yango na bwato ya monene ezalaka pembeni na balien. Wana bino botambolaka? Wana bakati babrake bamécanicien bandoki, bakati moto nyonso tu ya changogne. Babrake mpe bakomanda baarme, batelemisi balien na mwa katikati ya esanga, bakangisi yango na nzete moko boye na mwa katikati ya esanga, mais tozaka likolo ya mai. Babandi kopie balien, bazwi 3 moto ya boxer ya sika, bazwi ba batterie, ba plasme, ba panneau na de hors bord, bacharge yango nyonso tu na bwato oyo ezala pembeni ya balien ya monene wana. Babandi kobimisa ba biponge ya bato batindaka oyo ezalaka na bilamba nango, bacharge yango na bwato, na bakiti, ba mousse wana. Bacharge na bwato na bakiti ya baplastika, bacharge yango na bwato. Bamasanga ya bato ezalaka na ya bawisti, bavin, bacharge yango na bwato. Basanga bawisti bacharge na bwato, bamisu bavandi na bwato, bazomela yango kaka na bwato. Bazomela masanga bato. Bazomela masanga ya bato na bwato. Bazoloba bino boyebi biso, este bino boyebi biso, bosakana na biso. Biso masasi ndenge eza ekɔtaka biso te, mbeli ekɔtaka biso te. Daya kutu bobengaka fort nyonso tu bokobenga. Parce que tozalaki na place ya réseau, place babandaki kosala biso baseni wana. Réseau ezali. Place ya réseau ezali. Bayi bobengaka fort nyonso tu bokobenga. Même si président na bino ye moko Félix Tshisekedi ayebi biso, aya ti awa place tozalaka, topesana na ye bambote. Bazoloba, batuni chef na bango, chef, est-ce que tozokosa makambo tozoloba? Chef na bango alobi te. Président na bango Fatshi, aya ti awa topesana na ye bambote. Ezalana. Balobi président Félix oyo aza président ya République ayebi mambo bango basalaka. Ayebi yango. Bazoloba boye. Akendaka pe kuna, bapesanaka mbote. Donc babi bango masasi ezwaka bango te. Babi bango masasi ezwaka bango te, mbeli ekɔtaka bango te. Bazolakisa biso bakisi bamikangisa na nzoto, bamayaka moko balata na loketo. Badoa bakisi na bango bamikangisa, masasi ezwaka bango te, mbeli ekɔtaka bango te. Président na biso ayebi bango, tobengaka, babengaka fort nyonso tu bakobenga eya. Donc na motu moko akosala bango eloko te. Bakoti d'ailleurs kutu tokotisa bino na zamba, bokende mona mitu ya ba crâne ya basoda oyo toboma. Oyo toboma na kati na zamba. Bobiki d'ailleurs kutu po chef na biso mpenza oyo ya chef aza te. Soki azalaki mapesi ordre, to violer basi nyonso tu baza awa. Mais boza na chance loka mokonzi na biso aza te. Bopesa biso mbongo ntango basisi kopie balia, basisi koloba mambo na bango nyonso tu balobaki wana, basengi mbongo ya 2 millions. Babi 2 millions na bapesi bango mpo mindoki na bango ekweyaki na mai mibale ntango babandaki kolanda biso. Donc bandeko balandi, bino moko bozoyoka témoignage ya ndeko. Ye azalaki na kati ya balenya, babeti ye bakolosi ya minduki, boomona bapota. Tala liboko na ye ndenge esali, aza na choc monene na liboko oyo. Pota oyo na oyo nga naza nango na photo, boyoka somo nde bomona ba photo ezo circule, ezo défilé wana. Ezalaki monene, alobi abandaki kosanza makila. Abandaki kosanza makila wana aza na kati ya bwato. Tozotuna na bakonzi ya mboka, bato oyo baza bato mabe oyo bazobenga ba rebelle, Bateke wana bango bazwi mindoki ya FARDC wapi? Bazotambola na mindoki ya FARDC, ndeko. Eh, bazotambola na mindoki ya FARDC ya basoda. Et puis baza bajeune loka ba âge ka loka babiso boye, bajeune kaka loka biso. Baza bajeune lokola bino? Ah. Na mindoki ya Na FARDC? Mindoki ya FARDC ya basoda. Bazalaki 8? Bazalaki 8. Bakei lisusu plus loin, balobi mokonzi ya mboka ayebi bango. Au juste, nzela oyo ya mai, bandeko bakonavigue ndenge nini? Navigation ekomi na problème. Avant bakóma na balinière na bino, bautaki kote nini? Avant bakóma na balinière na biso, bautaki kopiller masuwa ya Congo Futur. Masuwa ya Congo Futur kuna boye, bapesi bango mbongo. Ntango bapesi bango mbongo, nde baye komona biso na balinière. Ntango tozoya na mosika, batiki masuwa ya Congo Futur, baye kokatela biso, nde baye kolanda biso. Donc balandaki déjà masuwa ya Congo Futur? Ah. Masuwa ya Congo Futur ebandaki kokende destination nini? Ebandaki kende destination kaka Mbandaka. Ebandaki koya Mbandaka? Ah. Nde bango balandaki bango? Ntango sikoyo bamasuwa ya Congo Futur bapesi bango mbongo, ntango bakatiseli biso masuwa ya Congo Futur, ntango bamoni bakatiseli biso, bango bafungoli bamilitaire na bango nyonso tout, balancer yango mbala moko vitesse, nde babandi kokenda vitesse, nde balandaki biso, baye kokotela biso na kati na balinière. Bazindi na mai? Minei, 5 bazindaki na mai, 4 déjà bakoti deya na kati ya balinière. Babraquer bamécanicien, arme, bakati moto ya militaire nyonso tu, babraquer mpe bacommandant mosu atelemi na suka ya balinière kuna, braquer arme. Bazalaka do mwa distance na bato. Bazopusana na bino te? Eh. Ok. 5 bakweyaki na mai, banage buti, balandi biso, bakoti na kati ya balinière na ndenge babandaki kosala biso baseni wana. Ok, sikoyo balobi bapesa 2 millions mpo na minduki na bango ebungi? Mpo na mindoki na bango mibale ekweyaki na mai. Donc na 2 millions basengaki wana, baye kopesa bango mbongo ya 800 000 francs. Ntango bapesi bango mbongo ya 800 000, bazwi balinière, bazwi bwato oyo ezalaka pembeni na balinière wana, bachargeaki nango biloko wana nyonso tu. Balobi ke tokangisa kaka bango na kati na balinière, bwato wana, tokangisa bango na balinière, badémarrer balinière. Soki tokómi na katikati ya ebale, bongo balibérer biso, tokende. Me ngai, mokonzi na bango azalaki na posa kaka ke babeta nga masasi, babwaka nga na mai, parce te ndenge naboyaki kopesa bango telefone avaki babeta ngai, balobaki naza teti. Et puis makambo kaka ya Nzambe, Nzambe nde moto asalaka makambo na ye. Alingaki te. Ntango babandaki komela masangana na se ya bamilango nde balangwe, mokonzi na bango alobi, ayebisi bato na ye: "Bozwa banyama wana mibale, bozongisa bango na kati ya balinière." Bazwi nga na armateur, bazongisi biso na kati na balinière wana. Nazotambola, naosanzaka makila. Donc nakoka na kotelema te, panze pasi, malgré bakolosi ya mindoki babetaki nga na nzoto. Nde bozomona bapota oyo na mipanze, konyata bakolosi ya mindoki na nzoto mobimba. Tia boye Konyata bato bamona, ok. bakolosi ya mindoki. Basigne oyo nyonso tu. Signe oyo nyonso tu, bakolosi ya mindoki. Nazokoka na kotelema te, naosanzaka makila. Ntango mpe bazongisi biso na balinière, moto tu azobanga. Badémarrer mpe balinière, babraquer ka bacommandant ya balinière mindoki na bamécanicien. Badémarrer, tokómi na katikati ya ebale. Après bakati, bafungoli singa ya balinière na bwato, baye kodémarrer bwato na bango na moteur, bakei kokenda. Bakende sikoyo, baarmateur na bagérant wana baye kotala situation ndenge nakomaki wana. Chance, infirmier azalaki wana na kati ya balinière. Infirmier moko azalaki na kati ya Infirmier moko balinière? Azalaki na kati ya balinière wana boye. Abandi kotobolanga batonga wana boye, donc batonga douleur, abandi kotobolanga, tobolanga wana boye. Pota mpe biloko ya kotonga yango ezalaki vraiment te. Pota ya motu oyo, biloko ya kotonga yango vraiment ezalaki te. Donc abandi babandi kokata nga suki, bafungoli boye, mpo nazalaki na suki vraiment tellement ebele. Ntango bafungoli, Oyo eboti nano, oyo eh? eboti nano. Ntango bafungoli suki, batali boye, ah, mais pota mina monene, malgré banyataki kolosi ya mondoki boye. Bakati nga suki nyonso tu. Yango wana bozomona na bafoto, ok. Bakati nga suki nyonso tu, babandi kaka kosukola nga kaka marke ya kosukola, batieka mwa babane, nde bomona yango kaka na bafoto kaka ndenge eza na boye. Tobandi mpe kolongwa wana, tokomi na bolobo ba 22 heures ya mardi. Donc kao nazo se retrouver lisusu te parce que Wana na Kwamutu? Eh. Na Kwamouth bo, bo batikaki bino ba heure nini? Batiki depuis ba 10 heures baye kolibere biso ba 14 heures. Ya lundi. Ba 14 heures ya lundi wana boye. Bokomi bolobo mardi. Tokomi bolobo mardi. Okay. Ba 22 heures. Donc mardi ba 22 heures wana na bolobo KO donc nzoto nyonso chauffe nga moto make kobeta bakolosi ya mindoki elekaki makasi donc nazalaki lisusu vraiment ngai te. Batelemisi balinière ba 22 heures wana na bolobo na ba gérant na ba commandant po tozalaki na grand frère moko tovandi na ye quartier moko mpe toyaki na ye. Okay. Abandaki kozala mwa suivi suivi kolanda ba commandant mpo na traitement na ngai. Ntango bamoni nde nakomaki wana ake mpo ba gérant na ba matériel batelemisi balinière baluki na bwato babimi na bolobo baki osumbela nga bakisi ba mai na ba makila. Bokomona yango na ba photo eza wana boye. Basombeli yo kisi na bolobo. Eh. Basombeli yo mai, Ba basombeli yo mai, makila. Ba makila na bakisi misusu ya batonga ya kotobola na ya bampule na bakisi ya komela nde bayaki nango wana boye. Bandi kozongisa nga makila nzela nzela na ba mai nzela nzela. En fait, tango ozalaki na bolobo. Eh. Ba équipage ya baleinière, ba Eh. armateur ndenge oloba. Eh. Bakendaki komona bakonzi ya l'État? Te, bakendaki komona bango te. Bake te. Bake pe te. Ok. Bolongwe kaka boke na bino. Eh, tolongwe kaka tobandi kokenda, babandi pe kozongisa nga ba mai na ba makila nzela nzela na boye. Ti donc namoni ke moyen eza kaka te na butu wana boye, nayebisi grand frère wana abenga ata motu moko ya mbandaka. Oyebisa bango bakenda koinforme mpa na biso situation ndenge nazali. Baye mpe kobenga grand frère mosusu ya mbandaka kaka vie kaka totambolaka na ye. Toyaki na petit Jérémie awa boye na balinière ya Daouda, mais ba rebelle baye kotela biso na Kwamouth ba 10 heures. Baye kopie balinière sika bakutaki na téléphone, baye babotole téléphone nde aboyaki. Babeti ye donc bakolosi ya mindoki petit vraiment sérieusement petit vraiment KO vraiment nde toloba sikoyo boye petit kaka mama Nzambe kaka. Très bien. Nde pe grand frère na boye akendaki kopesa information kuna epa na biso na butu na ndako pe nde bazwaki panique makasi. Nde pe tobandaki koya bazotraite ngaka nzela nzela natelemaka te. Donc nasubaka na nasubaka makila. Kosanzaka Ozosuba makila. makila. Nasubaka makila, kosanzaka makila. Bazotraite ngaka nzela nzela buti. Na nde bato bayi kokóma na ngombe. Ba jeudi wana tokomi na ngombe. Babengi pe na mbandaka, bayebisi bango kite, baya kozwa biso vendredi, tokota yango na tongo vendredi. Na vendredi wana na ba tongo ba 5 heures, nde ba grande sœur tellement bazwaka information wana déjà. Très bien. Bakanisaka on dirait neti bato babeti nga wana bazaka na kati ya balinière wana boye. Ok. Grande sœur akendaka na 3e région kofunda dossier. Tango tokomi ba 5 heures wana boye, baye kozwa nga na libongo na ba grande sœur na ba petit frère na papa, baye kozwa nga na libongo. Baye na ba soda ya 3e région, bayaka Na 3e région militaire. Na 3e région militaire. Bayaka plus de 20 soldats. 3e Bayaka. région wana eza appellation ya kala. J'espère que ekoma 13e, hein? Ekoma 13e. 13e 13e région. région militaire. Okay. 13e région militaire, bayaka plus de 20 soldats bayaka na bo. Tango bayokitisa ngai te, ma banda kokotambola te, bayokitisa ngai kosimba mipanzi pasi te, ma bakolosi ya mindoki nde babetaka nga vraiment na nzoto, kotambola banda kotambola vraiment te. Tango bakitisi nga batuni bato yango babetaki yo bango wapi? Ba armateur ya nana ba gérant bandi ko expliquer grande sœur. Abino kosambela Na nde- bakonzi ya soda. Eh, wana ba soda wana batelemi. Ok. Babandi ko expliquer ya grande sœur na bato mabe bakotelaki biso na nzela. Bayi kopie balia nde bamonaki ye na téléphone, balinga babotole téléphone na ye, aboyaki. Nde babetaki ye, donc akomaki sérieusement KO. Donc, biso tozwaki charge ya kotraite na nzela, tobangaki on dirait moto akufela biso na balien. Nde tobandaki kotraite nzela nzela, ti ndenge Nzambe asungi ke asali mwa kotelema boye, nde aza boyoki, nde boyokende nde ndako wana, ba mo bokende nde nde hôpital, bolandele ba traitement, et puis botala ye na ba radio mpo bakolosi ya mindoki wana nde babeti na mituna na ba mipanze wana boye, babeti vraiment marque ya mabe vraiment. Donc bokende nde na ba hôpital. Nde ba grande sœur bazwaki nga na boye, tomati moto, grande sœur pe azongi na, azu, a, ake na ba police, ba soda na ya 13e région, na bureau na bango kuna na 13e région kuna. Yo okende ndako, grande sœur Wana na nga ake nakenda 13e ko, région. eh, nga nakenda Ok. ko mpona kenda kosukola, bakenda na nga hôpital. Grande sœur aye koya, Alobi a napesi basoda na ye 13e région kaka 80 000 mpo na mbongo na bango ya makolo, badeklare makolo na bango nde batambolaki, napesi bango kaka 80 000. Ndi naye kosukola, babandi kofina nga bamai ya moto. Opesi bato basoda ya 13e région 80 000? 80 000 francs. Ntango opesi bango, ntango yaya na bino apesi bango 80 000 wana, après wana bamonaki yo lisusu? Bamona nga lisusu te, batikalaki mpe koya soit to kotala nga mpe lisusu te, situation ndenge naza te. Batiki yo boye? Bazwi mpe information moko te? Bazwi mpe information moko te. Est ce que na mboka na biso tozalaka vraiment ata FARDC yango? Je sais pas, bino moko bozoyoka video, moto auti voyage, baagresse ye pa banguna, bakati ye bapota ndenge bozomona, bazokisi ye place, bango bazwa bayoka ata ye, bayoki ye te, mais bazwi 80 000 francs, 40 $, bake batiki ye, soki akufa akufa. Est ce que na mboka oyo vraiment peuple aza protégé? Basoda ya mboka na biso bazalaka mpona kogarde peuple ou bien mpona kolia peuple? Bopartage s'il vous plaît, ezosala mpasi. Jeune garçon boye, okendaki Kinshasa osala nini? Nakendaki kosomba mapapa ya koteka. Nadefisaka, pasteur, nadefisaka mapapa ya basi. Nde nakendaki kaka kosomba mapapa na nasombi mpe mapapa, nde nazongaki, nde toye kokutana na ka na boye na nzela, accident nde toye kokutana nango na nzela. Donc Nzambe nde kaka moto alingaki kaka na vivre, mpo soki Nzambe te, ndenge babetaki ngai na boye. Ok, garçon akendaki koluka kaka ndenge baninga nyonso balukaka. Oza na baparent? Ah oui, papa azali, mais mama akufa. Orphelin de mère? Ah. Sikoyo ntango okomi na ndako, nani amemaki hôpital? Papa na biso asalaka na banque, mais aza pensionné ya banque. Nde tokendaki na hôpital, amemaki nga na hôpital na biso ya banque. Malgré na hôpital na biso ya banque, soki âge déjà epusani, donc balingaka lisusu kotraite te. Nde ntango bamonaki situation vraiment ndenge nazalaki, camarade mpe ya papa azala ya directeur adjoint ya na banque wana boye. Nde papa ntango akotelaki, atalisi ye situation na ngai, ayebi kotala ngai ndenge nazali, donc amoni ke choix eza te, baye kosala mikanda nde na nkombo ya petit frère na ngai. Na nkombo ya petit frère na ngai mpo batraite ngai, nde bandaki kolandela. Donc yo oza lisusu na accès ya basoin na banque te? Soki basoigne oyo eza par rapport ya relation ya papa na bino na directeur oyo aza na banque. Après wana basoigne yo? Après basoigne nga na boye, babandi komasser nga, bakomi mikanda ke bakende na nga na radio. Donc mbongo mpe ya kokende na nga na radio mpe ezalaki te, parce que papa pensionné, donc moyen eza lisusu te kobika vraiment, kobikela vraiment na mbongo, vraiment moyen eza lisusu te. Moto mpe akende na nga na baradio aza te. Donc ti sikoyo okenda na radio te? Ti sikoyo nakenda na radio te. Basungai nga kaka kosunga na ka ndenge bamona ye situation ndenge nazalaki wana boye. Bon, depuis oke hôpital, basoigne yo premier ka ndenge basoignaki yo wana, balobi okende na radio, mbongo eza te. À part ndenge bokendaki na région, na 13e région, bosali démarche mosusu te komona baautorité ya mboka? Ya na biso asalaki démarche ya komona gouverneur na biso. Ntango akomi na porte kuna, bapolisier babengani ye. Amoni mpe ke moto mpe toza mpe na moto mpe ya likolo ya kolandela biso aza te. Toza mpe na bambongo ke ya kolandela bamakambo wana te. Azongaki na ye mpe ndako. Donc ntango nayokaki yo journaliste Serafe oyaki déjà, okomaki déjà na Mbandaka awa, yango bamatisaki nga moto, bakomisaki nga ti place yo oza. Mpo naloba makambo oyo, donc na nde naza, soki nasanzi makila lelo te, lobi fo nasanza makila, soit nasuba na makila. Nazolala bien te, donc chaque jour nazolala bien te na mipanzi na nga oyo. Bakolose ya mindoki nde babetaki nga, motu mpe ezosuwa ngai. Yango ntango nayokaki oyo journaliste Serafi okomaki, nde nayaki. Bato ya mitema malamu oyo bakotala image oyo, soki baza na motema ya kosunga, basunga ngai, bamema ngai na baradio, na bahôpital, mpo na kosunga ngai, koaider ngai na batraitement na nzoto na ngai. Mpona omeki, bomeki koluka baautorité, esimbi te? Tomeki koluka baautorité nde nyonso tu, ezosimba kaka te. Moto mpe akolandela makambo na ngai wana aza mpe te. Toza mpe na ndeko moko ya moto ya likolo ya kolandela makambo na ngai wana aza te. Voilà, nayebi eloko nini ya kocommenter awa te, esala mpasi. Bon, bato bolandi message oyo ntina suka, bopartage kaka. On va essayer ya kokutana na baautorité oyo baza en place. Soki tokoki kozala na makoki, accès ya kutana na bango, tozwa solution, ekozala bien. Rien à commenter. Masa, Nzambe akobikisa yo ndenge abikisi yo ti okoma Mbandaka. Amen. Tokutani mikolo ekoya. Bopartage kaka video.